Collègue na nga nayemba na ye te, nga nayemba na te. Collègue na nga Watanabe, ba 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 miel de son. I love you Sonie Chahomo, bolingo mefwanaka kuna na kata ntima komona nga mote shando champagne ya talo. Cultura Pays Vie, maison mère ya ba, ba université. Donc soki oye wana deke soki olongwe, fo osala makambo bongo na osala lelo. Donc jamais oki nake orchestre moko boye, mpo na école moko boye to collège moko boye. Donc non, nga moko sikoyo na makambo, nga moko makambo, donc c'est-à-dire eza mwa mpasi. Ah oui, salut, salut partout dans le monde, ba oyo ya biso, hein, ba oyo balandaka émission Sans Frontières na chaîne na bino moko Info 16. Mwana mongo yeyo aza toujours à la découverte. Ye azala nde na parti pris te, atambolaka partout mpona kozwa bino bainformation oyo ezoconcerne bamusicien na biso, baartiste na biso oyo bolingaka mingi. Oui, voilà, lelo nasali atterrissage na Kinga Boyzam mpona kokutana na artiste musicien oyo mpe boyebi mpe, voilà, boyebi ye mpe, mais na représente bino toujours ye mpo esala mpe ka bien evaloriser bino bana tout ya partout ya poto, bana Afrique mobimba, bana. Donc voilà, nalingaka bino mingi, boza toujours en bonne santé, bolanda toujours Info. C'est voilà, artiste na bino yeyo. Voilà, cameraman afongoli biso. Voilà, bonjour Francis. Ah, bonjour, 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 Maggie Bokongo. Oui, voilà, câlin obunga boye ndeni. Ah, yoyebi kaka nde ezalaka. Kobunga na ngai ezali suite ya sedi ya makambo na osala. Donc disparition na ngai, preuve année oyo olukanga par rapport à disparition na ngai na média naza te. Donc lelo oyoki son po avis na ngai, monsieur Google, je sali ya passant, aloba botuna te place babeti mbunda, soki ebeti place eza okoyoka. Donc Mangi Bokongo, voilà, oki place mbunda ebeti yango ye, preuve année yango. Donc nasepeli ya trop komona yo ya kala, vraiment ça fait bail depuis, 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 depuis tomoni nsu lelo. Donc nakumisi kaka Nzambe quoi. Donc, voilà. Oui, voilà, Francis Bokeli, biki bato balanda biso des fois soki disparition mpe esali, esengaka mpe un peu korappeler bango basouvenir mosusu. Na osepela mpo topesa bango elengi, hein? Ambassadeur ya Monsinga, donc bilengele nde bakoto oyo Francis Bokeli ye yo. Francis Bokeli, okoki kosala biso mwa vocal moko orappeler bango mpene esika owuta mpe na Cultura Pays Ville, mpo bato mosusu bazalaka des fois babosani, des fois nde ezalaka kaka. Pesa bango mwa eloko moko bazongela mpe na mémoire nde ka ezalaka. Beaucoup. Donc non, c'est avec plaisir quoi, avec ambassadeur Mosinga, nakoki kaka kombo de vie ya kati. Donc boss King Zuma, donc ya bino ye quoi. Donc I love you monstre, oh d'amour, oh. I love you Sonie Chahomo, bolingo mefwanaka kuna na kata ntima komona nga mote shando champagne ya talo alebade kuta tunaka edi mosengo tianga dikidiki, nakomi oseka mbrokoto mbro. Eh, oh, Alex Fumuti, komona komona yo monamu yozongisinga bebe na boli. Donc voilà quoi, donc bato bacomprendre bango. Wana sikoyo neti bango bacomprendre, ezalaki na album nini? Wana eyaki La Chèvre de Monsieur Seguin, La Chèvre de Monsieur Seguin. Donc nabetaki babiloko wana, ezali biloko ebele ebele. Donc eyemba biloko ebele ebele, mais oyo esalaki ebimisanga lelo, epesa oyo oyo 20 nabengaka penalty. Donc che wo bi, donc fimbu penalty yango wana oyo esalaki no Francis lelo bato bakomba découvrir Francis, bato bayeba Francis de quoi il est capable. Epesi mpe esinga mpe ya makambo lelo nakoma lelo na nde naza lelo. Donc voilà. Oui, voilà, Francis Bokeli, parcours na ezalaki bien epai ya ye moko monsieur Google, Félix Wazekwa. Mais pourquoi otikaki Wazekwa mpo okende su koluka susu na Wenge Musica Maison Mère, pa Werrason le roi de la forêt? Okay, donc eza ndenge ezalaka, tomona bafamille nde tobotamaka, okoli mwana fo odébrouille mpe okóma mpe responsable na coin na yo. Mais omoni biso na Cultura Pays nde tozalaki, eyaki université. Ah, donc eza université. Donc soki olongwe Cultura Pays Vie, kende mama okumba avion, kende okumba bato ya te. Olongwe, olongwe institut wana, oke, oke susu place moko boye, ocomprendre. Donc yango, donc c'est que Cultura Pays Vie, maison mère ya ba université. Donc soki oye wana deke soki olongwe, fo osala makambo bongo na osala lelo. Donc jamais oki nake orchestre moko boye, mpo na école moko boye to collège moko boye, non non. Donc naki na université pa mese Google, napprenaki oyo napprenaki, okende nakende so na développer susu basens makambo mosusu mpo nasala lelo oyo naosala lelo. Donc eyaki juste ça, sans polémique. Donc Igo de la Forêt, vie na ngai ni bomona bateste na ngai nde eleka na bawenge, apesanga mpe grâce. Malgré nayembaki disque te, parce que koya na ngai mpe nakutaki 7 la semaine ekomi presque na fin. Donc mais ayedanga quand même, petit na nga ozala ta na clip oteka ta face. Donc na côté clip à 7 la semaine, nasala deux clips, moko tosala générique moleka kambo osani batitre nango, et puis 7 la semaine na côté quand même. Ben bamosusu bazalaki mpe na biso na clip oyo, bazali mpe te, bazalaki mpe te. Donc eyaka bagrâce, ezaka bagrâce Nzambe asalaki tobina na badiemba yango, tindika diemba. Donc esali biso mpe kaka bien, esali biso kano nde kini elobaka. Donc voilà, efungoli mpe banzima, efungoli mpe mambo ebele. Voilà, voilà. Donc, s'abonner toujours na chaîne na bino Info 16, s'abonner toujours ebele pour na plaisir ya Boss King Zuma. Omar Ribabi, les grands boss, pour na plaisir na yo en plus. Donc voilà. Mais Français Bokeli, ozalaki pas oisé quoi. Ozalaki opportunité ya koyemba malgré tout. Eza ba université monene olobi, mais okoki kovanda temps moko na maison mère, et puis malgré osalaki baclip na Wenge, mais olembi susu Wenge Muzika oyo eza susu institution monene. Tokokaki ozalaki susu na collègue na yo Demo Tikile, parce que nini, so na Demo Tikile so esimbaki lisusu te, po to mpo na nini? Ok, tadi napesi ye mbote mpasi azali ye mpe toyembi na ye nde nakende koyembela ye na disque na ye, nde mpe ayembi mpa na nga. Donc tosala makambo moko boye kaka oyo biso basalaki biso te. Omona to na idéologie moko boye ya sika. Bato baloba elobaki Francis ndeni oke batade misa tade. Non, oh, c'est pas ça, c'était pas ça. Ezalaki makambo mosusu tokoloba ngo na miso ya bato te quoi. Mais comme yo tuni question wana, faut na répondre, parce que bato batala biso na site na biso. Info 16. Info 16. Donc batala biso, faut bacomprendre ezalaki nini. Juste tade alongwaka na Wenge après clip ase du la semaine, alongwaka na ye, tolongwaka na nzela moko te. Ye alongwaka ne avant, asali ba 2, 3 mois, et puis voilà, 2, 3 mois, et puis ngai mpe naye kolongwa. Tala ngai ekoki, nazwaki producteur. Donc efalaki nasala makambo na osala, parce que omoni musique ya pasi, mama, musique ya pasi. Olongwa te na sentiment te, bakatisaka ebaya na sentiment komona mboka te. Donc soki nazwaki courage, courage elaka n'est pas dit que nde nasali boye. Y a des jeunes gens baza na kati ya batroupe oyo oyo oyebi wana, bapena basala makambo oyo biso tozosala, mais obanda ngo neti ndeni, c'est pas facile. Donc c'est pas facile. Nga naomona yango lelo, naomona yango ati azalaki na bawase quoi, azalaki na bantsone, naomona bapasi yango nanga, naomona yango. Donc mais temaki eza mosala na biso oyo topona, toyi kobaisser bras te. Yango moni. Ozalaki mpe na Collège de Noble, non? Epa Soni. Kolima zapata bina kolikobo sambala, kolima zapata bina koli. Donc voilà, à l'époque là naki chef d'orchestre dans notre mouvement. Donc carton ebeta, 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 mais style lelo ebetaka kaka. Donc omonaka nzela eza bien, biso nzela eza bien. Voilà, biso nzela eza bien mpona biso. Oui, voilà. Ma Français Bokeli, otamboli mpe vraiment ya trop, otamboli vraiment mpe ya trop na baorchestre mingi oyo otambotambola na oyo naomona baminene. Natali neti la Cultura et puis natali Wenge Maison Mère, Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo entre Wazekwa na Werrason, quel est le grand formateur po yo nde moto parcourir baplace ya mibale oyo? Oza pa Wazekwa, non, oza pa Werrason, okoki mpe kodifférencier yango entre bango mibale, qui est le grand formateur? Bango mibale baza baicône, baza baicône oyo bazosala fierté ya musique congolaise lelo. Mais mpo na ngai, nazwaki temps mingi na mese Google. Donc nauti Collège Noble na ye mpona bajos balongwa, bajos balongwa départ, bajos esalaki na ya mamwa, nasalaki bafleur nga, napesaki bacouleur nga, nabimisaki yango, esalaki lelo ke naza nde naza boye. Donc mpo na ngai, so na mi atanga, naloba mese Google s grave moku wa bongo. Napesi mbote mpasi azali. Donc papa mwana oyoyo université otangisaki nga, lelo tala lelo naokumba avion. Miko toyaka na système wana, naokumba avion Wenge Muzika. Tolekaki, tolekaki, tosali oyo tosalaki. Donc voilà, mien mingi mingi mpena kitira pays vi moku wa bongo. Donc voilà. Wana mpena nde masolo, source d'inspiration, baénergie, makambo te eutaki wana. Mais pourquoi kotika les grands formateurs, mais c'est Google, mpona kokende mpe Werrason? Puis je me rappelle, jour à test na yo, le roi de la forêt ayambaki yo bien, ayambaki yo bien mpe apesaka mpe opportunité otravaille na Wenge Musica Maison Mère. Ouais, mais c'est Google aza formateur te, mais c'est Google aza professeur. Ah, ye aza professeur. Les grands formateurs, c'est Werrason, mais est grave, azali professeur. Ah, les professeurs des étudiants quoi. Donc toloba ndenge wana, donc quelque part toloba ndenge wana, les grands formateurs, c'est Vincent Werrason. Mais mobali asi Dejima Pata, mama pasteur na mosika, bamboto place ozali. Donc c'est juste ça, baopportunité bien apesaki ngai, ayambaki ngai bien par rapport ya savoir faire. Ayebaki mutu nini oyo ayaki, parce que taka na test na misala ngai bo, parce que ona Wenge so ete basi ebwalo te, sake bayebi ke bayebi ozopese, comprendre. Bomona oyo eleka ti kotaka eleka wana. Donc bien que nabeta na ngai bakao, akufaka na ye po. Obetaka ya eboya bakao? Abete boya bakao, ayebi eboa eboa, ayebi ayebi, abete bakao, ayebi. Oui, voilà, bosabonner toujours na chaîne na bino Info 16, chaîne ezopesa makambo. Ah voilà, bosabonner toujours ya trop. Claudia de Paris, Claudia de moi, makopa perso. Oui, Francis Bokeli, sikoyo lelo yo mo okomi leader, président. Nayebi kosala baparcours ebele mpa baprésident ebele, oleki, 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 oleki na miti oyo. Mon président qui est derrière toi, mpo tobake so miso moi misele bavitesse seke eza na grand moko aza caché na nsima na yo. Nani aza na nsima na yo? Bon, merci Magi Bokungu. Yo mpena baquestion oyo eyaka boya, mais faut toloba, tokoki koignore te, parce que eza mosala na biso. Omoni na papa Lutuma, bayambaki epa mokonzi ya mboka, na retenir elo mo alobaki, abi tozala lokola basinga. Ngai naza tonga, ngai naza tonga, bino bozala lokola singa. Donc molongo oyo ndenge atambolaki, esalaki lelo son excellence Joseph Kabila ayamba ye na bahonneur oyo. Donc pendant esalenga plaisir à trop d'abord, exemple à suivre. Donc qui est derrière moi? Nzambe, et puis na se baparent na ngai, et puis na bamasa na ngai lokola baraju mbala, lokola bafonde Kims, batridon beye, bamadu vangu, bajo bilele, bango nde naokema na bango idéologie oyo. Sans oublier Charlie Kapesa, moto na Nzambe, prophète Jean Dédé Pilelo, mon pote Bubuli Nyamaseko. Donc naza pena, donc bazalaka mpe déjà. Et puis lelo obeyanga président, donc nga nazalaki déjà président avant qu'il soit le président, avant qu'il soit président. Donc j'étais leader avant qu'il soit leader. Donc kala yo, dans l'époque collège noble déjà, nazalaka déjà. Mais bavitesse mpe dose bonga. Ntango nayebisaka, ntango nga nayebaka yo série wana mpenza, bouffe moi tout ça, hein, casser même le verre, je vais payer. Donc yo pene ezali mpe so bakuteni mpe tomela na milangi, bubuka na milangi. Nayebi te so na minute ozalaka nde ozala kala obie mwa charge mpe ya kozala bamusicien ndenge mopesi osusu. Non, toboyi te, charge oui, nakoboya yango te. Na bandaki na début émission, abi mam oyo baprésident so baza komona insu mwa retard ya paiement, mwa nini, bozomire ndenge elaka. Nga so namomona yango, mais nga so naokanisa na nde mo boye, comprendre, naokanisa yango, nabaki naosala makambo oyo nga basalaki ngango te. Donc ya système moko boye, naobanda kodécortiquer yango. Ntango disque ezobima, ntango bozoyamba biso na bamusicien na plateau, bamusicien bazoloba ndenge nini totraitaka bango, ndenge bastaff bureau traitaka bango, nde asemana nde. Ezala nango mpe, yango mpe ezala tricage. Boyokana mpe no bamaster, bobeta kaka non, président traitaka biso boye na système ag. Nga naza lâche te, nakozala mpe lâche te. Naza mpe motu moko boye, soki likambo eza te, en tout cas eza te, soki eza, eza. Donc totambola na esprit ya vérité et puis transparence. Donc nakokende yango parce que naolinga te oyo nga namona, baoyo oyo na bango soki bamona mpe oyo nga namona, non, nana motema wana te. Donc makambo eza kitoko. Naza na bato ntoka Charlie Kapesa, et puis naza na boss King Zuma Omari, ye na kati voilà quoi. Donc na kati na Afrique, na Cape Town, na Cape Town, ye moto aleki aza te. Sans polémique wana, ça m'engage que moi, Francis Bokeli, moto aleki na Cape Town aza te. Donc Dollar Love ayebi masolo oyo toloba. Donc voilà. Oui, voilà, Francis, naoka kozalaki na studio. Studio eleki ndenge nini? Okomi na niveau nini? Studio eleki kitoko, studio eleki tellement kitoko, na bacondition mpe ya malamu. Nakomisi Nzambe ya trop, mpi bato baede nga na studio. Nazo remercie bango en passant. Bango baza place baza ba misu batanga bakombo na bango te po toyebi kaka nde ezalaka. Donc longonya na bino quoi. Bo continuer ko soutenir artiste parce que tokomi déjà presque na suka, tokende déjà vers la fin. Donc moi quelques titres ekende déjà poto mpona ba mixage, ba mastering, et puis etikali ndambu po elanda oyo etikali 4 chansons. Donc eza mpe occasion na ngai ya malamu mpona nayebisa bato tu baolanda Francis ke banzembo ezali. Numéro ya contact na kopesa pendant to émission toleka, napesa numéro ya contact, bocontacte Francis, bozwa ngai moko me bafone na nga, puis tokosolola parce que makambo eza makambo jeune. Donc eza mopepe asike ye, faut tosimbana simbana mpo makambo ekende en avance. Ok, Francis Bokeli, album yango eza na combien de titres, combien de génériques? Ozo répéter déjà d'instruments, tout dans les bons ou bien toyebi nano, toyebi eza kaka mwa bacoulisse ya basystème baninga mpe akoma kosala? Bon, nasali 10 titres, eza 10 titres, mais kobima nyonso te. Francis, 10 titres, eh, Francis Bokele, 10 titres, album ya liboso kamba mo 10 titres. Donc 10 titres eza bademande, omona ya bademande na bato, eza ngai te. Nga nasali banzembo kutu yaki 15, mais natali keno te, tokobimisa na lokoso te po tosala eloko oyo eza na baqualité ya bien, moto soki ayoki asepeli. Donc yango moni ke osali 10 titres, mais tobimisa yango na ndenge na 3 volets. Donc premier volet oyo eza déjà mixé, déjà ozokala te, bazwa plan, et puis deuxième volet oya na oyo nazwa annonce na bato ke non, banzembo eza. Donc bacontact na kopesa numéro, boyeba nini tokosolola mpo bose retrouve na kati ya deuxième volet. Et puis troisième volet wana nde sikoyo Nzambe nde ayebi sikoyo nde makambo yango so tosala yango na mboka nini, toyebi te. Mais deuxième volet yango mpe fonga mpe naoka mpe mwa dédicace mpo otala kaka so obwakisinga ekamwisanga. Makambo eza mpenza kitoko quoi. Donc makambo eza, ngai naosepela parce que moi temps oyo eza Nzambe nde ayebaki temps oyo maki tout naosala oyo, naoforce eloko te. Et puis baobstacle tout nazomona, nazosaute kaka, naosaute kaka. Donc naosaute, donc elekaka onire frère nango uta tunenga. Mais Francis, ah, mais makambo oyo ozalaka kala, ozalaka wapi? Na ntango komona ye te, ye moko ayebi kala makambo ozalaka wapi. Ngabi te papa, laissez le temps au temps, Nzambe ayebi nde makambo ekendaka. Donc ebele baza bazoyungana yungana, ah, ozomonaka babeteli mo pa ape 2 semaines amonana su te. Biso tona batanga na te. Ebele wana bazoyungana wana, keba yo mpo okwea na poule wana te, mpo bino boyaka na bavitesse ya boye oyo bango baoyungana, baoyunga yo mpo babeta boye, mpo babe nzadi. Donc tobanga mpo so obeti nzadi, toyebi te soki okende wapi, mpo mese Google mpe ndimi te ozonga susu oyera mpo ozonga susu te. Soki obeti nzadi, bamise baza ebele na minitio na terrain, obanga te. Babiloko nayembi oyo nayebi te magi nakoyemba ti base ya français ayemba mona mingi so toso baye français ayemba do ata baextrait bacomprendre niveau na ke ocomprendre ke makambo yango eza mwa mystique quoi, eza mwa pasi, eza pasi mpona rater, eza vraiment pasi. Mpe ta nauti école moko boye, université oyo oyebi, mais c'est Google, maison mère, comprendre. Et puis nga moko sikoyo na makambo, nga moko makambo. Donc c'est à dire eza mwa pasi, eza mwa pasi parce que nayebi tactique ya terrain, nayebi ndenge makambo elingaka ekende. Donc mpo nasali bango yango wana. Oui, voilà, bosabonner toujours na Info 16, ambassadeur Raymond Singa babi yo ozalaka so oza dans ma plein na kati ya Suisse, Claudia de Paris, Claudia de moi, nabosani te ye moko 16 mm, tonton Mwinga babi mobala sérieux. Mais Francis, osala biso mpe mwa bilenge mo boye mpe bato baolanda mpe taka balinga mpe baoka mpe vono esala bango mpe babena bapale, osala mwa eloko moko mpe ata mwa de vocal mo boye mpe esala mpe ka bien. Kanet kokende na yo, nzoto nanga ezwi punition ya kozanga esika motema na ngai ebombanaka bambonge ya bolingo. Mai na miso, mai na miso na ngai ekoki kosila ata na trompe nabomba pasi, kasi susi ezomena se nzoto na ngama motema eloko epesaka te okati esoki ezwi. Non, nga na sans rancune. Ah, taka chemise ya pembe na déjà oboyi kotanga komba collègue na yo, oboyi kotanga komba collègue na yo, oboyi déjà. Lakisi beyaki no Francis okoti collègue no Fabregas. Ah, collègue na yo. Nga na yemba na ye te. Nga na yemba na te, collègue na nga Watanabe, ba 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 miel de sang, ba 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 Luzubu, ba Gile Samba. On prend ba collègue na ngai. Ba fleuri fleur. Donc ti ozobanga Fabre na sero osenti ke ba vitesse ba rumba Fabre na yo pe na sero ebeta na nzoto na nzoto hein. Na toyemba déjà, ah, tu comprends déjà dit. Na toyemba déjà. Nga na problème na bango te, nga ezalaka yembaka bien, betaka bien, zalaka zala respect na ba na ba ba aîné, hein, ba ba icône na biso. Abo baza aîné na yo, oza respect na ye te. Ngai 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 aza aîné na ye. Ouais. So tout même moto amemaka ye kone kone nani héritier kone héritier héritier nga aye nde na ye oyebi voilà ayebi. Oui, voilà. Donc presque kochite tokoma na fin émission na ya émission na biso, voilà. Francis Bokeli to se plapo pesa contact na yo po bato baza beza kotia makambo. Voilà, Boss King Zuma Omar babi na Cape Town babi daka mwana mongo yeyo, donc babi yo nde moto oza na kati ya makambo, donc makambo nde yo, donc na Cape Town otalaka yo nde osimbi makambo. Babi boss lokola yo azala te rataka te. Babi mikolo tokobenga ba boss tu ba maboko marionnette, maboko epese etala te. Donc so maboko nde eningana te, soki oza no boss te etala kaka. Oui, Francis Bokeli, contact et puis moi ba dédicace ebika nde ezala. Ouais, Magi, Magi nasepeli trop bokungu mwana mongo vraiment babi bala mongo yoka elenga limbondo ya mosaka. Donc nga na biba. Donc voilà, vous comprenez, eza ba ba mes émission. Donc na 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 surprise mo, ah, on était animateur mo za pesi mo aboki aboki bien na na album. Et c'est moi za te ba koyo kaye ba mo ta mo. Avant to kaye opesi contact, opesi opesi contact na yo et puis au salif ba dédicace et puis to yoke et puis to clôturer na biso. OK, d'accord. En tout cas, bana Congo, bana Poto, Afrique, Europe, par-ci par-là, Asie, Francis yoyo, mwana musala na bino yoyo. Parce que ngazaka mwana musala na bino, parce que bino musala ra biso tozala, musala ke Francis lelo azala. Vie ya ba oyo nazoloba, eza naza na besoin soutien na bino, soutien ezalaka mbongo te. Hein? Okobenga mpe Francis, Francis tala place on olobaki bien te, mais prochainement so ayambi ye boye corriger po ekende mwa bien. Donc naza na studio pour vous dire vérité, naza na studio bomoni déjà ba image yango ba son déjà ezoleka déjà. Contact na nga pesa moi contact na ngai plus 243 82 547 85 40, plus 243 82 547 80 85 40 à la, 40 à la fin. Donc na ma phone na nga moko ya teke biro moko boye po koma président koma futa bato te eza ndenge wana te. Nga so benga même une heure deux heures phone na nga ekangamaka te. Donc numéro yango wana. Alors nazo remercier bato tout ba soutenir nga na studio pendant que na studio bazo soutenir ngai comme Boss King Zuma, Boss King Zuma Omari na kata Cape Town wana lo mutu moko aleki yo azati wana, je confirme et puis je valide. Napesi mbote na Evo, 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 Evo wana ceinture ya mokonzi et puis Mazembe, hein, Arnaud de Mbouy, Arnaud Mbouy. Donc JP Lokete Bomandeke Ernest Mboyo na kata mikili et puis na boyo masala nga na kata France wana lokola Janis Ram, na Janis Ram, Carlo Pignantelli, Bubu Nyamaseko. Donc Zulu Kabwiku bino boyebi wana ba staff na nga pena ya mikili oyo ba osala makambo ezalaki nde. Donc nabosani te Mamadou Vango Job Lele, Fonde Kims, Fonde Kims Kimbeni, Rajou Mbala automatique, il y a côté retirade, côté côté la team, hein, c'est mon frère à moi. Et puis côté osuki na pesi Watanabe mbote, check na suki wana. Magi bokongo, na bosani pe yote, na sepeli ya trop na assistance na yo ni yo la nef, on na source. Et puis où expliquer batou français a mbi danger. Hein? Tant que ma wesa que boyemba bien parce que na to yemba mutu wana donc donc na biso nzele ya neni. Devoir à domicile. Merci. Oh moi na lobi mabe alimisa parce que tozaka bato ba humain tosumuka kaka. Mais je sais que na na déranger bato te. Mais ce peut na déranger toute façon ezaka ma musique, mais je pense pas que na déranger bato. Et puis na bosani te place ya minga awa un jour et pas avait na biso papi lo nyongolo. Hein, ye mwana Angola qu'on appelle bana Angola tout mbote Bonage Valentino, Pasteur Charlie Kapesa bana ya tout ya Wenza Bikeko pena quoi donc, hein, na bosani bino te quoi. Boza toujours de cœur. Donc merci à trop. Kala mingi te bosavoure bango na bino quoi. Donc merci à trop, merci na Oui, voilà, ya olobi bana Luanda, ngam na se rappeler na Glody Kanza Tendolo na kati ya Luanda, na bozali de Bibish Boputu, eh, mwana Luanda solo solo, voilà, animateur, animateur comment nani? Ye na bengaki mingi Wambuji. Wambuji, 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 fais ça, Wambuji, Wambuji. Oui, voilà, Wambuji, tosepela po tokoma biso mpe na suka émission na biso, osalaka molo moko osali na générique toka. Nazwi na kati ya Mbujimai na Chikapa na kati kuna. Ye ayebi ne kini te, ndenge ateyemi ayebi ne te, to na Yaoundé kinga bayebi ne te. Oyebi ke bato bayeba kini te, baza bavite jo baoyibi oyeka lokola je. Na présente donc yo oyebi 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 kini, ayebi ne kini te. Donc voilà, mwana bato ye ne kini te, donc ye. Oui, voilà, c'est ce molo moko po tokomi da na suka émission na biso. Voilà, bosabone toujours ya trop na otika bino boyoka Wambuji wa Wambuji. Wambuji eza bien, voilà. Yeshano bokeli azali makasi, aleki bango, atomalili bendele, atomalili bendele wuwa. Bino bafene ya bobima na nzela, shando bokeli aleka fei bolukela shando makambo nyongolo nyongolo nyo halema bana wanye lokutusombe yoyo. Sombelaka di. Halema bana wanye lokutusombe Ale, yoyo. sombelaka di. Halema bana wanye mama lokutusombe yoyo. Sombelaka di. Wambaku wewabenda tate bomugwa bwizule, wambaku wewabenda tate bomani uli mwana kweno mwana kumitanda uli numba uli mwana kweno mwana wize wewa. Muturushi, muturushi. Hiyo yo muturuje bablake na yego miti na pala soki na bareyo wana na chavino na danje osanya magoliate muturuje mama ozali pasa muselekete muturuje mama oza famille ya jego muturuje. Oui, voilà, hein, oui, voilà, Francis Bokeli nga mutu rouge wana eza nani mpo mutu rouge wana? Ozala gentil, ozala gentil. Mais Francis, mutu rouge wana eza libanga ya nani? Seke wana banayebi wana obwakeli nani? Bino bozalaka wana museleke te. Nani wana wana nani? Mutu rouge Ah. wana fo tuna sikoyo Rajumbala na foneki bayebi makambo wana. Oui, voilà, tolingi bino mingi, tolinga bino ya trop. Chaîne na bino Sans Frontières eza toujours à la découverte. Nalinga bino makasi, ba gros bisous na bino bana Ngola, bana Poto, bana partout Afrique, bana RDC, na bose bino te. Linga bino makasi, bozala bien. Moto abela te, moto abela te, hein. Oyo azobela abika, azwa guérison, arecevoir na nkombo na Nzambe na biso. Amen. Natiki bino, bye.